Suivez www.panzasangoyakongo.com. Dino, yoza fin, mutaleki azate, oza suka, libulu zanga suka, mokako soa, kende, donc yoleki, fin. Mbote mingi na balandinyo sobo mesana kolanda chaîne na bino ya Panza Sango ya Congo, ya bino le king de la presse et Dino Image. Vraiment lelo na yeko sa bino surprise amunene na salamati. Mais na représenter bino mutu moko ezamba liboso pona yamba ye, mais balandi ya Panza Sango ya Congo ba olinga penza ba yo kaye. A représenter yemo se présenter azanani pour na moni azana batu belé na simana ye, akoyebisa biso batu wana baza banani. Comme ça, pour développer ma solo na biso. Mais na pesa rambote na batu nanga o na linga mingi 5 étoiles de love, étoiles d'amour, le véritable diamant noir José Leumba et Patrick Emaloavengi Global PM Service. Et sans oublier que l'émission est sponsorisée par Papi Mangunza Africa Future, président Nabiso. Merci. Alors bonjour Papa Nabiso. Oui, bonjour. Merci Naman pour la parole. Et avant de se présenter dans le banana groupé Sambote, oui, Belé et na président Nangai. Donc binafilé élève du maître 30. Le moment makasi, le moment makasi. Binafilé élève du maître 30 ta place au Talanga, il n'a vu qu'en émission depuis RDC. Donc je me nomme Yannick WhatsApp, oui, porte-parole intelligent. Oui. Donc tu es à la cadre à Moussala et na sanité JC boss plutôt, donc manager Nabiso et Papi Mangunza président Nabiso. Oui. Et donc voilà quoi. Pour l'instant, donc, ce Nabina s'est présenté. Voilà, je me nomme Yannick WhatsApp, le porte-parole intelligent. Yannick WhatsApp, porte-parole intelligent, il y a bien affilé. Alors, Makambo, on a Paris Zalarati. Mais tout le monde, porte-parole, Mogabo, Tami, Nakata Paris, il y a bien affilé. Vraiment. Non, tout le monde a porte-parole, n'a pas toté. Hein? Donc, c'est tout à fait normal. Donc, artiste nion soit dans la structure nae bio nae oui et baka moité parce que makambo ezalaka nango déjà cause en porter parole c'est partout même dans le gouvernement à porter parole bazalaka mais yandoule tout monde capable pas bien affilé te ce monde est pas bien affilé en plus donc voilà il faut préciser que na poto nde sikoyo na poto makambo ezalaka na poto nde sikoyo porter parole azali donc yo na moni ezali quoi yo ko pesa nzela to. Donc, Azam ta aïna maramba sika quoi. Oui. Donc maramba sika o aïna ngo. Et ça dit que nyon se zala sika. Donc désormais, faut que un porte-parole intelligent, international. Donc Yannick WhatsApp à Paris. Oui. Na compte il y a élève du maître Trangueta le full boss, un artiste conscient quoi. Donc musicien à l'élo et à génération confondue. Donc voilà. Merci Yannick WhatsApp narolinga o mekako présenter biso na bandeko baza sima na yo to moni maman aza pembe na yo to moni ndeko mususu aza pembe bandeko baza pembe na yo mekana ko présenter biso bandeko tina ni memeli bango na plateau. En fait Zali Penza moni tant obi ke makambo asiki eza ba makambo susu zalara déjà mais toujours le bac élève du maître zongi sango lelo et so moni nga na zanga mokote oui nazana chefté na ba maman et bah maman parce que Zali base mobimbande ya bina filé à Paris donc comité oui où Zali où ils a dirigé na président Papi Mangunza et manager Azawana bangonde bazo coordonner ba magambo donc je crois bien bango moko ba ozo atteindre se présenter mais il faut ba que click penza donc qui est active donc ce na rolo ba bongo donc ba fonctionnement donc il y a bureau na Paris Zali quoi. Donc, on va se présenter, ils allaient beaucoup plus mieux, quoi. Donc, ça, merci, Balandino Sobola Nabiso. Vraiment, tout ça, normalement, présentation, Bandeko. Et tout le monde, maman Nabiso, tout le monde, en plus, à se respecter, parce que toi, la maman, il y a coronavirus. Donc, il faut tout se respecter. So, bon, tout ça, l'émission, ça, ils appellent ça, Boussenga, et Senga, et tout ça, l'émission, mais, toujours respecter quand même, 1 mètre Nabiso. Alors, maman Nabiso, Tolinga, on s'est présenté aux Anani Nakata staff. Ouais, bonjour. Je m'appelle Odile 5 étoiles. Donc, Naza, présidente de maman. Présidente de maman? Ouais. Ah. Alors, Batininga, Babina Zunga Panayo, et Papa Wana Suga, Babina Zunga Panayo. Yazanani. Yazali conseiller Nabiso. Parmi les conseillers stratégiques. Et conseiller stratégique Nabiso, les rois de Bateke.
donc bango nde bazwa accompagner ngai et puis na papi Maviba il pas à conseiller na biso et na moni lisusu ndeko na ngai ya zawana pona promotion azana pona ko éveiller batu ko la musaka batu kwanza muna zana pona biso pona ko éveiller batu pona ko la musaka état d'esprit ya batu concernant makambo oyo sujet oyo concernant club na biso oyo. Donc voilà quoi. Donc tous un conseiller stratégique na biso le roi de Bateke, tous un Odile chef à maman, tous un conseiller Mavuba et puis tous un donc tous un Maviva plutôt conseiller Maviva et puis tous un Kwanza Munu ou azana pona ko éveiller akabatu. Bazala toujours connecté na makambo quoi. Donc voilà quoi. Oui bien que tous ala kapé na Irene et Kwanza Munu wa. Mais tout le monde sous na staff a dû na filer Kwanza Munu. Hein? Vous avez dit quoi? Bon, na le bela makamwana te bon, mais ba za famille. Moni bina filé famille za munene. Batu bazé belé, batu baza tellement ébélé que ko za l'appeler msou na facilitateur et ba tout le monde te. Mais jusque là izaka o moni izaka juste une partie ndé tozana bango en tout cas na CP vraiment ba accompagner nga parce que moni makambo oyo iza makambo ya otika ka boité, iza vraiment makambo ya olandela de près. Et présence na bango et là qui s'appelle que club eza munene bureau eza munene et puis ils ont fonctionné donc dans sens merci Balandino Sobolanda biso mon ami d'enfance Lombo to azana biso longo. Alors question na les autres amis pas 5 étoiles de love alingaka tuna relation ya bina filé na ngia mawera son pour la tout bon mais formidable hein? Mais tout le monde est là jeune artiste basé belé mais a poni bina filé. Vraiment. Donc, mes respects d'abord, on élève du maître Trangueta place Orlandanga pour la marambunion sur Oyazo Sala. Et avant tout de sa part, na kolinga un peu na pesa na ba mes condoléances parce que au moins ils ont mokili, ils ont la pandémie mozo. Ils ont traumatisé mon kili mobimba. Donc mes condoléances na batunion so o nan ba perdre bandego na bango. To moni ba maman lolo Loris la congolaise ba koufi na Paris et donc ba te belé ba koufi ba to minene to yeba ki banda soutenir en tout cas musique congolaise ba koufi donc mes condoléances de la part ba JC Katanga donc mes condoléances déjà de la part il y a leader Trangueta les full boss donc tout ça toujours na bango et puis kobo sanate il faut toujours se laver les mains. Toujours na ba désinfectant, ba masque na biso toza na ngoto ko tambola na ngoto moni ndenge toza nous a vraiment bien protégé. Ndenge maman na biso dit pas ça bien protégé donc voilà et ça penza bongo. Mais par rapport à question nous tuni la relation ya bien filé na ngia mawela en tout cas moni élève du maître Autima musika na parcours à musique avant les lois à la ou ya za lelo na carrière solo na oui et aza koko ya où sont les rois de la forêt. Azali mwana ya maestro Fabre où ya uta na wenge musique à maison mère. Donc ba relation est vraiment très bonne. Ba ça pensa bien quoi en niveau musique personnellement ba ça la vraiment bien. Et il faut pas oublier par rapport à Rosala na bango bien déjà lobby pour moi on a vraiment que ba fanatique pour moi on a vraiment que ba ça la bien déjà lobby samedi déjà ba Rosala en ligne. On a invité à le roi de la forêt sur Instagram, Facebook, ma page Nyonso où il y a des artistes nabiso. Donc bah tout vraiment s'abonner plutôt massivement na Bina Filé TV et puis na Arnaud Wambi TV pour na cause ba information exacte parce que lobby a invité à le roi de la forêt où ranson. Donc bah relation na bango vraiment très bonne donc il y a rien à dire. Il y a Zali Coco wana Zali Coco nae donc bazalara vraiment en bon terme artiste qui n'arrive pas à Coco nae et Coco nae bengaka artiste nae quand il le faut et donc voilà quoi. Donc relation ça vraiment très bien donc rien à dire. Merci relation ça vient très bien. Alors relation il y a élève du maître na maître. Na maestro. Trop le belate, papa na moine. Papa na moine. Vraiment. Et ça hypocrisie? Non, même pas. Artiste à penza et jamais. Donc ils a la raté. Az artiste conscient ou az kana respect na artiste nyos. Même pas envers seulement papa na ye ou abimisi na masolo musique, mais az un respect envers mututu. Mais relation envers papa naïf, vraiment relation envers papa na mwana. Ce qui a ma bezali, je crois pas qu'on le bat. Moni, ne peut ça papa na mwana. Donc baza vraiment en bon terme, baza la bien. Départ il y a bien affilé chez maestro.
ezate ke pour nzembo oyo bina fila yemba bebe ko boyanga na nute ko la lisanga na nute ko simbanga pare yango sombisa banda ko sala ke peut-être bakabwana maestro yango te non et na rectifier muke banda ko ba magambu tuona oui déjà je crois bien maestro Fabo so bina fila zo yemba to sala vocal banda ganga toujours le full boss donc c'est quelqu'un déjà d'organisé donc on écoute za maramba lobelate mais eza pona bongo to moni mona soka koli esenga ngapea kende koluka heavy au cas où soke simbite nde azonga apela msuna ndaka baboti je crois histoire wana eza même na kati ya Bible et bina filé tango koli azo continuer ko évoluer bien papa na azo bois qu'elle a toujours ba fleur donc je ne pense pas que za pona nzembo wana ba pesa parce que ça là ba vocal la danger mokili yebi asala ba vocal ya bien makasi ou mokili yebi et ba bois qu'elle a ba fleur et ça la penza que a gagné quelque chose dans le monde de la musique et ou azala déjà bien affilé le full boss. Mais tant toujours landa mouvement ya Fabregas toujours comme la mingi bébé Bouchou bébé Bouchou mtazako pesa la penza mais bina filé na yebiki ngala na yeko bina filé par rapport à nzembo wana nde sali ke bina filé asala magambo alors ndene tourna ki balango tourner ndeni pour le lobby na filé to asima mokina ndengo en fait mutu déjà zalara déjà na moi logo nae azara déjà ne logo na ya makila quoi donc bina fila zana un musicien complet oui c'est quelqu'un qui chante bien az artiste toi imbara bien et a composera bien parce que c'est un compositeur anti-parolier donc asala amsala ne bien depuis Villanova andosa de amsala bien je crois que batu o bazala ki wana o bandosa amsana bango permettait ki bango te ba étouffer. Donc pour ça qui étouffement à élève du maître était il faisait tellement très bien son travail il permet à que lelo a osala nzela ou a osala lelo ce qui ba msusu e simbati ba revoir un peu façon ni ba osala msala est-ce que ba composera bien il y a un moment tous en mode poubelle tous en mode poubelle to activer mode poubelle ndenge élève du maître alobaka on répond les faibles par la musique il y a betaka musique il y a betaka musique ba msusu ba oyoka ka douleur. Donc voilà slogan mo boye tout le monde to kabina filé ngaye biso bayoka douleur ya ngwana et le Congo obikelo ko comme ça mo lengi même na biso na poto et kay mutama gamut musicien magambo taka na porte parole na poto ba combien tanga bango baza combien lelo te na génération na bango lelo baza combien. Donc ce qui veut dire qu'il faut comprendre que même slogan, ce que ça la banzembo kitoko, azo composé kitoko, azo imba bien. Donc c'est que slogan pe zalara ça va. Donc ba mais ça n'a ka bongo quoi. Banane ngo soko ba yoka douleur wana. Yoka douleur. Celui qui se sent piqué. Mais on dirait besoin ba concernant. Te biso za batu ya polémique te. Biso za batu ya polémique te. Tout ça la musalande beaucoup plus donc tout ça ba polémique te élève du maître zana ka pour non se payer ça ba fanatique na omoni batu ba yoka musique tout ça ba fanatique et élève du maître ça la musala pour na ba fanatique na donc alinga toujours ba fanatique na ba yoka musique ya bien na ba texte ya bien ba texte belé auto yoka en tout cas tous ces dernières années avec ba texte moko boui ba parents moi ba yoka ngona ba nezate mais les lo moni que as artiste jeune ou azo qui ça même ba papa au vandi penda boyoki logo là ba compliqué bolingoza compliqué oki banzembo donc ba vanité ozo interpeller qu'un jour un de ces quatre au kufa donc moni artiste mo boazo toute génération confondue donc vraiment donc ya olobela ko tezati. Alors tout comme na titre ya vanité nzembo ya vanité ou toujours la ndabiso tout comme on a artiste kusala clip na kati ya cercueil banda mukili banda musique banda tout monde on a noté alors ezala kinini moto mbesenga ki asala clip na kata cercueil to ezaka stratégie pour na ko gagner ka mokili bon to wolo baté moto eza mise en scène en fait eza clip donc to benga ngo moto ti et il fallait qu'il à tout prix à la qui sa cœur donc il faut magamba bongo ezalaka donc ezalaka nango eza magambo ya lelo te je crois bien artiste minene ya mbo ya ba mboka ba mairie kuna ba sala na bango eza premier artiste te soki oyebi artiste wa sala clip na kata cercueil tozana pour sa image wana
parce que kokota na kata cercle ezolo ba quelque chose comment un artiste bien affilé a autant la makolongulu c'est quelque ezolo ba jeune artiste kobwaka bambongo ndengwana ezolo ba quelque chose pour te bi kenzila wana ya nzila moko za glissant na si yo ebiango eta que porte parole na si yo ebiango. Donc au monde ba makambo tambola makolongulu artiste c'est quelqu'un de simple ce que moni même na ba vidéo na o ezo circuler parce que Mikolo toi tu travailles na mwanda ku donc pour na confinement ndenge bato ba tambola te c'est quelqu'un de simple ngana mona leader na ngai azo répéter alati basket ya cher alati ne basket à cher mais azana posa ya kobina. Vous comprenez? Alongoli basket sur notre pandi et azobina za l'aise. Tout le monde a maïs Fabo na ba concert msusupe à voyager. Longoli basket pas à la l'aise. Et ça dépend on a ndenge muto mona. Donc maman kolungulu wana je pense que bazo mandigancer un peu moins makambo pour moni succès. Donc tout ça pendant na temps makolanda vraiment makambo wana. Vous entendez makambo wana. Et Rolanda ngote artiste azo sala musala nde. Mais ozoye baké kotambola za makolungulu na ndimite yo kotambola makolungulu. Na temps normal yo kotambola makolungulu te. Kotambola makolungulu te otambola makolungulu te tout à fait normal. Est-ce qu'il y a tambola makolungulu wapi? Et ça na ba scène oyo soka linga bina il faut à la l'aise. Na mona te na concert moko élève du maître longoli sapato. Mais na mona plutôt na ba répétition azo bina na tango ya travail pour na relaxer que yé moko aza dans l'ambiance yé moko aligné makambo sala alongoli pe à travail. Dans un cadre ya travail pour na ko manifester aux à la l'aise. Donc tu peux faire, ça dérange pas. Tant que tu as une question, artiste, atambola makolongulu, et ça la balabala, tu sais, ça na tant que musala na e. Tu atambola makolongulu, il faut pas te balongola ba. Mais faut expliquer pas tout parce que en tout cas, ba fanatique na biso, il faut comprendre qu'artiste atambola makolongulu, te mutambongo ebele bon atambola makolongulu ndeni na tabino moko. Donc artiste atambola makolongulu ti. Donc artiste a se manifester deux fois. Na ba répétition oui pour azana pour ça à la l'aise abina tranquille à ça la ba geste nae à l'aise alors à longola à ko longola pe sapato pour abina quoi to mona ba maïs au fabo ba salango et dérangeant te pourquoi ya maïs au fabo papa na ye zala ki cité aye donc ezana encore ba biloba loba artiste azana succès ba se contenter plutôt na musique où ya bien zo ça la bango batika un peu ko luka ko bata maka na sima ba blo mo ezana ngona tinate quoi. Merci Balandia Sobolanda Biso, Balandia 3W pendant Sangwa Congo, 5 étoiles de love, étoiles d'amour, le véritable diamant dans ces éléments, Dembowe, moment ça m'a fatigué, bémon qu'on a média. Alors, nana ba relation ya, tozaka toujours ba relation parce que tu as vu que maestro aki na ba na ebele, ba vibrateur ba lekiwana. Alors, toujours mon alelo ba moi ba mboa kela ezoleka, même na concert na bino le 8 mars oyo na sala direct nango. Na mona ki esika artiste azoboa ka ba jeto et pas ya moninga na artiste relation ya bina filé na vibrator relation ça en bien ils a bien été ça raconte mututé ils a bien ça la musique relation a bien été ah bon oui. Donc yo nous apprendre que relation a bien été biso ça la ram sala donc makambo yo ba beti la nga bo jouer na hypocrisie non alors public alingara public alinga amona moi muke ba makambo za normal pour les autres comme que non quoi politique parce que politique veut dire que non ngai na landa kiango soki na tunio olingi bon na to insérer image wana comme musicien oh papa soko boy ko sa réponse na biso que maestro vibrator na bina filé aussi aussi longtemps oui. Parce que tozalaki batu bazalaki tozalaki pe na ba concert wana et aussi longtemps katanga ki kombo ya mutu te boluka ko incriminer artiste te potanga ki kombo ya mutu te azo yemba eza musique et aza je crois bien za libre ya ko solola na monde de musique ndenga lingi donc faut pas incriminer quelqu'un quand il n'a pas cité les noms. Donc comment ni babilo ko on écrire moi ba polémique et créer moi babilo moko boy donc eza ko na tinate on ni mikolo o tozana mode poubelle artiste a un bon terme na artiste nyonso wa sala msani malamu mais ce gars legio na ko yemba na ko comment soit disant bon baza banze beauté moi beta conseil sont de to beta ga musique bino beta musique on répond les faibles par la musique. Merci Balandio Sobola na biso to kovanda penza wana te alors to komo chité na masolo na biso to ntoye basiko yo to balance ko programme orchestre zani na milito en tout cas ba programme ezebele
artiste ça na ba programme ebele oh monsieur César qui a arrêté en fait pour le confinement et la pandémie oh ebeti mokili mobima donc mutazo travailler penza azate mais artiste a quand même à côté batu nyonso o bazana posa ko yeba actualité na biso et ba s'abonner na Arnaud Wambi TV et puis na Bina Filet TV na Instagram na page Facebook na ye parce que à ko vendre attaque ngi maboko alors que chez a la possibilité à travailler donc artiste azo travailler na ndaku azo sala be mission na ndaku azo yemba na ndaku donc mutu nyonso bazana posa à mon artiste en œuvre et abeta Arnaud Wambi TV na page Facebook na Instagram alors vous avez information et puis na compte Facebook na en dehors ya wana tous appel na préparation ya album na biso boyo bima d'ici là et positionnement et ça bon on a 13 titres banzembo kitoko na ebisa monsieur le journaliste donc dino image donc vraiment bato en tout cas faut pas se préparer ba papa ba maman ba jeune tout à se retrouver dans genre ya ba degré ya banzembo artiste à composer les bango et à part on a ba concert Ezali parce que artiste Azaki prévu aya na poto awa mais vu confinement quand que Ezali que artiste a été mais à Koya donc vous a la passion ba na poto au non so balinga ka élève du maître Tranqueta à Koya kalate na poto et puis il a mususu toko ba César que ba concert Ezali oui, concert ya loin des Ali. Je crois bien manager na président na manager Nabiso Giscard Ngunya à cause à informer bino dans les jours qui viennent biso to les capons à préciser et na président Papi Mangunza donc tant to avez information précise mais en tout cas concert ya loin des Ali concert ya Dubaï Ezali concert à on a poto Ezali donc rien à dire quoi artiste à travailler juste après confinement to relancer ba makambo belé et il faut pas oublier que juste après confinement au KKP tous un match monene to beta biso bakoko ya Weranson et club plutôt il y a un match organisé par Giscard Ngunya na président Papi Mangunza donc pour d'ici là donc c'est d'ici là juste moi juin je crois bien et après confinement quoi donc par rapport à l'état en cannabis juin juillet peut-être donc match mené les alliés entre Bakoko Yawira na ya ba club ya Koko Yawira na bureau ou club ya Weranson oui beta mabongo na poto donc en tout cas ba fanatique na biso boza la apaiser makambo bien zoya artiste azo continuer ko travailler et tango makambo nyonso ko sila en tout cas bo ça na te ko kendara na avenue Caniveau na bon marché chaque mardi et jeudi et mardi ça a beaucoup plus mingi répétition coulisses et jeudi ça la répétition chonde bomesana donc après confinement makambo tout ekozonga vraiment à l'ordre ba concert ba voyage parce que tu voyageras trop au moni temps ça makambo bien ba voyage zoya ba contrée zoya artiste vraiment à travailler bien donc juste après confinement tant makambo kozonga à l'ordre rendez-vous na biso na avenue Caniveau na bon marché chaque mardi chaque jeudi en tout cas ba fanatique ya RDC bozangate et biso a on a ndenge ya poto to continuer ko travailler to continuer ko informer bino bana poto et partout dans le monde comment évoluer l'artiste quoi donc c'est un peu ça notre programme et na moni bongo alors motuna moko yelingai comment na artiste pour rendre hommage n'a pas Wemba que majorité d'artistes mingi ba penser nango te mais artiste a pensé nango et ça les bino ndeni et ça les bino ndenge ni bino bato bozala kana ensemble au moni depuis Kalazara mutaba initiative ya bien c'est quelqu'un de reconnaissant et puis azala toujours na ba initiative ya bien au moni tango maladie ou pandémie au coronavirus et beti biso ayembeli ngomba la moko mutalibosa sala kama payer donc bon oui si madame mutalibosa je crois abimisi nzembo quoi na clip quoi donc voilà parce que zaki initiative attends ta initiative ya bien on comprend donc ko rendre hommage na Papa Wemba artiste ya munene o asala makambo munene na mboka na biso et ko leka inaperçu il fallait qu'il vraiment à se manifester à ça quelque chose ya moni a zuta ko rendre hommage na artiste munene le quoi Papa Wemba sala makambo bien yango sali penza te kulutu mangela abandolinga abina filmingi mais ban Redi Amisi grand frère papa Redi Amisi abenga le petit Redi de la musique congolaise appelle ça et Komborana pourquoi
parce que yebi valeur ya artiste. Donc c'est tout à fait normal balingaye mutunyo so lingaye, donc c'est tout à fait normal. Les akumamba monter, il est comme ça. Nature na eza bongo. Nature et artiste, élève du maître Trangueta, le full boss, l'artiste qu'il faut à la place qu'il faut. Lobby élève du maître Elongwate. Elongwe pas nan. Et comment on va atika la bine fille de Léon sous. T'es sûr que l'ongo c'est la comme maître. La décision. Mais besoin ça peut juste attendre là aussi. Mais oui, il faut comme maître. Un de ces quatre, il faut comme maître. Pas un élève du maître. Ceux qui papa n'a commis. Aïe mbangotina na banzengo. Ceux qui papa n'a a commis grand maître. Il faut remplacer comme maître. Ah voilà contre maître. Moi on va yolo bananga ngana. Contre maître na zate. Non non lobila élève du maître Trangueta le full boss. Oui to za wana kona parce que na pensé. Bien affilé. Na pensé na tango bi grand maître na comprendre que contre-maître pas Zalaka. Bazalaka. Bon, on a habité, on a habité que maître Azali, élève du maître Azali, tant au maître à Kokoma grand maître, élève du maître à Kokoma maître. Ah ouais. Bayoga, douleur. Donc douleur, on a douleur, toi on a mode poubelle, bis au sala, comme ça là. Donc on répond les faibles par la musique. Au monde artiste, il faut. À exemple à suivre l'élo la génération naïe bah te belé penza artiste belé en tout cas il faut pas avoir temps à Rolanda exemple artiste à Rananga azo yembila ba pandémie na biso soki adam taba initiative soki eloko moko sala il faut en tout cas à se faire remarquer et puis à composer bien à yembara bien donc l'homme son enseigne na ba fanatique na biso album na biso ya liboso to bimisa qui beau continuer ko consommer en haut et puis positionner zoya banzimbo kitoko zana. Donc, vous allez toujours connecter et brancher parce que l'artiste va continuer à vous faire et vous donner de la très bonne musique. Donc, je crois bien, programme, Mobimba Yango, Nantosala Kinango, Narobo Sanate, Jesse Chamala, Notema Chacha, Munanga, Narobo Sanate, Arnaud Dengouma, le maître spirituel, PPCM, chanteur d'Elix, Massanangai, Nakatia Cameroun, Sandra, Tracy Kusakusa, Sylvie Sweswe et pourquoi pas Batunion so o balingaka élève du maître Léon Enyeka, Murphy Chikatara, Léon Enyeka Kanarense, il est pas à base, il est pas à sentir parmi bateau, bateau c'est l'élève du maître. Ouais. Et sans oublier bah wesh pour moni bah wesh migolo bah on peut bah biga élève du maître. Bah moni penake ça amsa malamu bah yokaki bah sentir penake té artiste wana il chante bien à tout défendre la cause malam na ba wesh a na kati à Paris ba répondre d'accord ba image ezali ya rolobela ko tuté donc voilà quoi artiste mutunyo ça na poster ko contacter biso je crois bien numéro ko zala na bas de l'écran na biso à cause numéro ezala numéro ya chargé de communication na biso Lamine et na robot donc pour Sakoli na robot sanate jusqu'à JC Boss on a préféré benga et bon JC Boss les managers Papi Mangunza et na robot sanate Samba Alain Manara Guy Mokonzi Lazio Muzombo Lazio na kati Angola et batu donc on a profité na pesa sous mbote na Bobby Stone beaucoup là pour avoir l'émission oh, sans oublier Zidane Fikula chargé à communication plutôt il y a marketing il y a Europe pour Mobimba Rosabon en ligne lundi déjà donc bah fanatique na biso il faut être connecté et branché na ba page Facebook na biso et Instagram donc Zidane Fikula à cause en ligne na élève du maître le full boss Trangueta donc vous allez vraiment connecté et branché et beaucoup de news artistes nabino ko yembela bino ko solo la beaucoup ba programme pe misusu pe beaucoup artistes nabino quoi donc na bosanité Lionel Kamani Babi Maviba conseiller Lomboto Ifete et donc voilà quoi donc na part il y a JC Ngunya JC Boss ndenga na mesana obengaye donc après si mbote belé na Zidane Fikula wazali manager place à Zali donc ba petindele ba mbote belé chargé de marketing il y a Europe Mobima donc place à Hollande en tout cas ba mbote belé outil et pas JC Boss donc voilà quoi ba mbote na ngai un peu yangona donc ba douleur kaka place bazali ba yoka douleur et na habité ceux qui conseillent na biso Zali à mama loba
à défendre cause na ndenge na qui conseiller donc ça la paie bien makasi quoi pour na zanga mon côté en tout cas et merci nayo na ndenge ya mbinga et voilà quoi le king de la presse et dit nos images musala malamu bayoka douleur bangaye batonga immeuble président nanga lo barabatonga immeuble na Wileri ce qui est au Simba est-ce na Wileri ko tonga immeuble. Merci balanio sobona na biso binomo boye biga ke mikolo biso so angaye bayoka douleur wana so boka boye na bike kulutu majela et CPSA kulutu majela directeur ça na robo ça na ote merci pour na musala mala musalaka le CG Yves Tilulu ADT JR Sambi Arnaud de Wambi Igo Wambi Arnaud de Ngouma bato bazalaka toujours pembeni ya le full boss. Donc chauffeur il y a full boss donc misala il y a full boss na bandaku donc tout le monde a soutenu un artiste de près ou de loin en tout cas to pesibino merci il faut boza la rawana et suggestion remarque na bino nous en avons grand besoin plutôt na chaîne na biso Binafile TV Arnaud de Wambi TV il y a trop penza ou na ko bossa na tes grands frères ils aura toujours wana pour un artiste donc voilà quoi merci beaucoup merci alors pour kabwana tozana papa Zana Sima ya za staff aussi à Binafile alors toroyo kaye moi message zalini papa très bien na pesi mbote belé na président biso Binafile na pesi bana moi YouTube mbote belé koleka vraiment makasi tous toujours ensemble où les mouvement la biso yo mouvement biso comme naza conseiller en mouvement en Europe donc tous toujours ensemble. Donc, on a vu qu'il y a une minute où le pot de bébé Makas est partout, Belgique, Londres, Allemagne, Allemagne, Hollande. Donc, ils ont pris une mabé. Donc, ils ont pris une donc, il faut que les calamité donc une mabé, mais bientôt, tous à la biso. Merci, Papi Maviva. Alors, l'impression par rapport à staff Binafile. Ouais, bonjour na Union Sobalanda biso, nga c'est kwanza monu code Europe. Tous ensemble pour na kopanza mwan tekenge za kaka. Donc nga chargé la visibilité à Binafile à partir Europe. Donc tous pour na kopese là. Donc salam na ngai belega repa ya JC Boss. En plus mon président Papi Mangunza sans plus retarder maman présidente 5 étoiles, sans plus retarder maman paradis Olga Bambote Noébele, dans staff Mobimba, en plus sans plus retarder mon président Binafile Bambote Noébele, c'est bon. Stratégique. Conseiller stratégique, il y a Binafile, vraiment Makamboyo, tout ça comme on a la maison mère, dit Makamboyo Zalaga, comme on a battu boy, bah on la pour l'artiste. Et si la magamon a poto, Binafile on a poto vraiment conseil stratégique, stratégie hein? Pour ça la guinée nini, tobo sali nini ni pour le lobo sangisa staff boy, pour ça la soutenir à Paris. À toi, merci à toi, Moutunangaï Dino Yoyebi, il y a les lotés, il y a des pluies kala. Merci à toi, Namoni, pour tes paroles, l'association Loli va faire le tout. Bon, Bisso, en fait, Bisso toza bureau d'Europe. Mingi magambo etali stratégie toza wana mama na bande wana sima to ko représenter bande ko musu esquiser na longoli masque pour to batwa mona pe image quoi donc na question tout ninga na expliquer logo moko moni na ozonga no mingi na bible parce que eza magambo stratégie to dévoiler tout na télé oyebi ke nzambe na débit ala osa na ba prophète comprendre mais à chaque fois nzambe aza osana ba prophète azali toujours na réserve ba prophète moko bazali oyeba te ce qui veut dire na chaque décennie nzambe aza kobimisa mosakoli moko yango tokoloba mingi te comprendre toi na 2020 juste na début à 2020 pandémie ebeti après pandémie nkolo azobimisa mutu mosu asika donc biso toza bureau toza wana président za Papi Mangunza bana mai bazé belé ngana yega lelo na accompagner ndeko le weze mission na ye toza na confinement biso to ya topé sa visibilité il y a bureau et ça déjà assis à Paris biso toza wana ça sert à rien de se présenter ou yebi déjà toza rana na mboko yo
bateau bazana besoin pas s'adhérer na ba faire oyo c'est du sérieux so moni ba biso to bimisi longi na makambo parce que à chaque génération ceux qui génération mozo bima faut toujours encadrer na bambiaka yo yebi na 89 wenge bima et senga bambiaka bazana vivre la musique ba encadrer ba pareil le rôle là bina filaza étoile montante actuelle azo mérité biso na culture na biso ba congolais ba bantu surtout faut l'encadrer pour baloba na bokoko nyama solo balia ga na ba kolo mboka pour mugole obeba ba défendre ba faire donc na oloba mingi te ba tu ba poussa na déjà après confinement ba yebi ndeni ba osala makambo wana biso tozana ba stratégies ebele donc sozo lukangando chaka bisapina mai. Ah, ngaye. Bayoka. Merci, Bandegolo Sobolande Biso. Lomboto Ifete. Merci vraiment, Landengo Lande Biso. Et ça, là, JC Boss, Baza Pembeni, Bazo Landa Biso. Baza Sunga Biso. Papi Mangou d'Afrique Future. Et vraiment bien affilé. Félicitations. Félicitations, artistes. Aux gens, le collabien, aux gens qui est bien. Tant pensé na yo, na zomo na mamoko, Marie, qui Marie Misa Munakati. Na zomo na Batem na yo, tozomo na Redi Amisi. Parce que au solo la mokili, au solo la bêtise, c'est ça qui fait bien affilé. En tout cas, merci vraiment, courage. En tout cas, salut. Merci, merci 5 étoiles de love, étoiles d'amour, véritable diamant dans José Leumba. Na salué Gaka, staff Nabiso, bureau Nabiso Mubimba, artiste Nabiso Kotoza, Toza Wana. Donc, là, de Assir, na Paris, Awa, monde entier, Europe Mubimba, ba figure au roi, Tokoti, ba frérot, match est bien. On a profité de saluer la reine dans la cour du roi, Chinamo Matondo, maman sociale, maman na Messi, Yanzambe, César Bob Singabi, Petit Nangaï, Gilles le leader, Massana Richard Nkoussou Charman d'Angola, donc voilà quoi, donc il n'a pas tout, Bibiso, donc tout dans la bango, tout ensemble, tout bien Bino Boya quoi. César Bols, tout dans la Yongabi, Taka de Pointe, Zana Biso quoi, merci. Robo Sanate Afimbumba pour fêter anniversaire na le 6 mai. Donc Afimbumba, donc joyeux anniversaire à toi d'avance et place au retard là. Donc voilà quoi. Merci. Maman, mon beau théâtre. Merci, merci en tout cas, Papi Mangunza. Check. Ozoye. Qu'est-ce que ça la cas? Patrick Malovengi, Global Express. Nakutu, bana ya Afrique, esika ya si, bana kutia bilongo na yo, izali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème, vous avez besoin de biloko. Global Express, izali agence ya si, ba kutia bilongo, ba uzia ngo na assurance nyonso. Bakifuna nyonso na lokeno na Angola. Wapi? Global Express. Batu kuzana kisasa so batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana ukuzwa yango na Pusujano numéro 9 na Kasavu. Bana King, Bana Mikili, Bana Belgique, Bana Saint-Etienne, Bana France Mobimba. Mabi agence c'est ça kaka moko. Maman le Global PM Express. Patrick Malovengi. À Air Bouvertine, la chose à l'idée lundi à samedi, de 9h30 à 19h30. Voilà, biro batu kuzali na photo. Wali kutinda biro kwa na Afrique. Mais oza mutuna Global PM Express izaka wapi? Izasika kukunga te. Izaba na Satorus. So na Satorus, okoti Satorus. Otuni numéro 25, Rue Léon, Bandikou. Wana okumana Global PM Express. Global Express, ils ont aidé la population congolaise, communauté Nabiso en France, pour la reçu la déronation basée à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours team de la police, nous avons fait le conteneur, le fret maritime, nous avons le fret aérien et le team dans l'avion. Le team de la petit poli, la police express, où cela va des jours. Et ce qui est à Wanake, nous avons un service funéraire. Au cas où j'ai problème à décès, vous hésitez tout le monde à mis au fouti à Napoto, au salut Maramio sur ma kin, la dengue et à biso batapoto, au l'équipe agence, au jus DVD nayo, au monde dengue prestation et les kaki nakin, selon vous nayo. Bandikou, Global PM Express, ils ont agence yasi, oh bah vous tiens biloko, bah vous tiens en assurance nyonso.
mpona biso awa ezali rapidité confiance na sérieux Global Express rapidité confiance sérieux na atikaki biloko seko nake komitikanga moko na bimana